ba martyrs bazaro tekana bayaka na bana na bango la mikongo bayaka bazaba ba somalien ba pakistanais bazola la la libanais ba victoire ba martyrs faul ba serwana ne ba tekana ba victoire na martyrs za congolais martyrs faul za congolais bayaka ba martyrs bazoyo tia désordre ne na katamboka soko zina ote fana na ndaku nayo na mwasi na na bana yo pourquoi otia désordre. Obi misa baba ba mineur na nzela. Est-ce ça normal? Yaza kutu mutu ifa ba kanga, ifa pe mifa kanga. Na zo comprendre ba zo tika bango po na nini? Na sepe na ngo pote mwana mboka Félix ya tamboli ba province nyoso. Ba mwana mboka Fayulu na soit disant Moïse. Ba ngo ba suka na nzela. Oza deuxième pouvoir toza na ngo. Oza li deuxième mandat. Donc yeza loka black té. Avanti boloko. Écoute, baba, kota na boloko. Batata, ba maman, bandeko wa bolingo, mbote na bino lisusu. Boye malamu na mayangani na politique TV. Mayangani na politique ezali lingomba. Bisika biena koya pona kosangisa ba kongole nyonso. Ezala ba ya opposition, ezala ba ya pouvoir, ezala ba ya baza intéressé na maya politique, ezala ba ya baza intéressé te na maya politique. Bino nyonso tu boya. Boya ezali bisika na kosangisa bino. Pona kumanyolela bino maya politika mboka na biso. Pona kotea bino bomoko, kotea bino bolingo. Pamba te, konyi moko, eto kisaka nzungu te. Esengeli ba konye za lebele, pote nzungu za lebele, pe bile yebela, bana kongo balia. Na banzi yete bososoli, pe bomoni awa na vandi nga moko te, na vandi na moko wa ba diaspora kongolese na kati Afrique du Sud, pe na pesie droa na ye ya komi prezante po boye bazali nani si matome kako manyolela na maya politique ya République démocratique du Congo en général. Mbote na yo mwana mboka. Mbote mwana mboka. Kombo na yo nani nga na baye bazo landa yo to eba yo? Kombo na ngai ezali papa Abraham oye ebani mingi ezali bebe Tshisekedi Moussoso. Tozali awa na papa Abraham oya ebani mingi na kombo ya bebe Tshisekedi Moussoso. Bon année nanu liboso ya 2024. Bon année papa. Yebisa biso nanu avant to bandanyo so mwana mboka. Est-ce que ko solo la maya politique na monoko mboka na biso lokola Chiluba, Lingala, Swahili, Kikongo mais awa tozolo bela Lingala. Est-ce que zali humiliation bien zali valeur? So ke za humiliation pona nini so ke za valeur pona nini? Papa, biso za ba congolais. Langue na biso national za lingala. Les a très valeur. Il faut opé sa langue yamboka na biso valeur. Merci mingi batata ba mama bande kwa bolingo mwana mboka bébé papa Abraham bébé bébé Tshisekedi Moussoso alobi ete koloba maya politique na mno kwa mboka na biso ezali valeur makasi. Biso mayanga ni na politique tozali d'accord naye. Mais mwana mboka webi ke election sale meki na Congo. Na yebi yango papa. Impression nayo ezani na ndenge election isalimi isalimi malamu to isalimi mabi biso ba diaspora ya Cape Town Afrique du Sud en tout cas marambo isalimi na le salamate na Congo biso za ba congolais de 100% de père et de mère en tout cas likambo ka di masalaki en tout cas 5-6-5. Olobi 5 sur 5 sur Kadima oya salaki mais to monaki na mokolo ya le 31 décembre 2023 CENI na mwana mboka Denis Kadima ko publier ba résultat provisoire il y a présidentiel bien sûr il y a élection isalimaki bisika bi to moni mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abimi muto ali boso mwana mboka Moïse Katumbi Chapo abimi ami balé pe to moni mwana mboka Martin Fayulu Madidi abimi ami sato nini ezali makanisi nayo yo sepeli na ngo bio sepeli na ngo te na sepeli na ngo pote mwana mboka Félix ya tamboli ba province nyoso ba mwana mboka Fayulu na soit disant Moïse bango ba suka na nzela yango nde yeko pesa ke victoire et pas ya Fatou Béton donc na sepe nango ba tata ba mama bande kwa bolingo mwana mboka asepeli na maye ya election toujours na même rythme mais nazonga mwa mukesi mwana mboka yebisanga na yo ozali ko soutenir ozali na panchani na Congo pamba tele loto moni ba kongolais bazaba kokabwana tomoni ba misu bazomi benga bato a pouvoir ba misu su bato a opposition ba misu ba lobby biso toza bato a politique yo ozali muto a opposition bi ozali muto a pouvoir ozo soutenir kote ni ngaza muto a pouvoir ozali muto a pouvoir
Oui, il y a un pouvoir de parti politique, il y a un pouvoir de FDC, il y a un pouvoir de Lukwe, Bouezali, la majorité, il y a Vital Kamere, Zali, le groupe Naye, il y a un Jean-Pierre Mbemba, il y a un IDPS. Comme toi, pouvoir, il y a un parti politique. Papa, tu as un peu de temps, tu as un donc, pour le moment, il y a papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Voilà, il y a un peu de temps. Ok, batata ba mama bande kwa bolingo na ingana beta sete wana makasi potang tozo sola na mwana mboka toye bandenga kotu na emi tuna donc ne oza bozo represente pouvoir en place oza represente IDPS nazo naza awa IDPS na kata Cape Town tozo represente IDPS na Cape Town mwana mboka bebe Tshisekedi azali ku represente IDPS na Cape Town ndenge boko yokaye me toko bana kotu na emi tuna sima tomoni mwana mboka Martin Foyulu, tozongi simamuke, alinga ki a organisé marche ya ko contesté na mokolo le 27 décembre 2023, c'est là qui mercredi. Kasi tomona ki VPM ya intérieur, ministre intérieur, mwana mboka Peter Kazadi, ko pekisa mwana mboka Foyulu asa la marche ko pekisa ye pe ko boya. Motuna na biso ezabo pona ko eba mwana mboka. Est-ce que selon constitution VPM Peter Kazadi azali na pouvoir mpifo ya ko pekisa parti politique esa la marche? Papa, omoni na nkomba na VPM. Ezali o azali kunzi ya likolo a loi. Donc azana pouvoir na ye marté Foyulu na VPM azana pouvoir na. Ba marté bazo yo tia désordre nena kata mboka. Ce que je dis, c'est que je suis un homme qui a été un homme. Pourquoi tu as des ordres? Obi misababa ba mineur nanzela. Est-ce ça normal? Yaza kutu mutu ifa ba kanga, vepe mi fa kanga. Nazo comporter ba zotika ba ngopo na nini? Oza deuxième pouvoir toza nango. Oza li deuxième mandat. Donc yaza loka black té. Avanti boloko ekota ba bakota na boloko. Merci mingi mwana mboka pe batata ba mama bandeko wa bolingo mituna ezali ya biso biano ezali ya mwana mboka binonde sengeli bojije. Tozo koba molo molo na kati ya emission na biso mwana mboka tolingi koeba après publication ya Fati Lokola Molongi to vainqueur provisoire ya résultat ya CENI tomoni mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe koloba ya boinyonso alobi bino batwa pouvoir na denika di mabosali avantir c'est que aboyi na iba résultat asuki kaka wana te abengi na population ekitana nzela pona ko contester to banga bozo banga te makanisi nawe zani yaza nani yaza mwa mboka te ya yende na mboka ayena yibi na bilo ya mboka na biso azo saba avantir na mboka ye Moïse ye ndazo cha trouble na kata ya kata Congo ye na Kabila Bazaba tu moko bakanga ndeye omo Kabila Moïse bazaba tu ife bakanga bango pa bato bazo tia désordre ezande bango donc financier ba mineur ko sala ba désordre ko tamona ba arme ko bimisa ba biloko misusu oyo donc oyo esala mate ba série biso tozalaka na IDPS ba sera ba 80 et quelques non esala mate ba obazo sala ne fego kangande bango donc il fallait boloko ane kotande bango ne ba kota na boloko ba obazala boloko na ba mine ba kanga bango batu basale loko te ba bima oye moko fatia lo baki boloko ana il fallait bango ne ba kota suko turo. Merci mingi mwana mboka batata ba mama bande kwa bolingo bozali ko kandenge mwana mboka azali ko manyola ntoko répondre bino azali à l'aise na kati ya pona ye mwana mboka toujours na même rythme na lingi ko tuna tomoni pe lisusu mwana mboka Martin Foyulu Madidi na sima ya publication ya résultat c'est ni est pas boy alobi a biloko wana a benga ngoba kombo ebele ye pe alobi a ko benga population ki tananzela mwana mboka to banga te. Omoni ba Martin Foyulu wana en tout cas pas si zapo na bango Martin nga ba Martin kala wana zaki ko sala ko teka na victoire omo ba seri wana ba benga ba banani bato omo ba seri ba foreign ba réfugié mo ba yaka bo ezaka ba je crois ba pakistanais ba yaka bele na Congo ba serwana ba siri ba marté ba zarote kana ba yaka na bana na bango la mikongo ba yaka ba za ba somalien ba pakistanais ba zola la libana ba victoire ba marté Foyulu ba serwana ne ba otekana ba victoire na marté za congolais
Marte Fayulu exemple congolais te baya ko kota na nakata IDPS pona baya ko tia des ordres bayi ba mayele ya ba congolais après ta ba jusqu'o identité le ko ba congolais ba tia des ordres na mboka taka mutu azo finga ba policier est-ce moi mboka ko finga ko policier hein au lobby pe oza responsable oza na mwasi na ndaku o fani pe oza finga ba policier policier azo kengela yo finga e te ba martena ba rope il fait pas kota boloko ngaka boloko elo msusu te merci mingi mwana mboka toujours na même rythme na lingi na tuna yo siko est-ce que mbela oyo bango opposition basali est-ce que peuple congolais ko ki la bango ba kongomani ba ko ki la bango pe ko kitana nzela ndenge bango ba sengi na bango ba kitana nzela ni neza makanisi na yo de congolais de père et de mère jamais ba répondre ba réfugié ba forêt nyana ba obiso to benga ba forêt nyande to benga kana na kata Cape Town ba za ba forêt nyana kata Congo ba congolais de 100% congolais jamais ba rolanda maloba na bango bango bazali bato bazo tia désordre na mboka ba oyo ba ko corrompre bango ba oyo ba kota bango na nenga ko batama nde ba royo sa ba désordre na kasi déjà l'été zo kanga bango baza déjà la boloko ebélé l'état kangé belé na moment o deuxième mandat ezali donc au petit mboa mboa boyi merci mingi toujours na même rythme mwana mboka siko yebisa biso est-ce que na république démocratique du congo ezali na parti moko politique ko beta tolo elo bake yango nde ba conscience là ke bango soki balobi ke batu babi mananzela batu bakobima pamba te tomoni ba politiciens congolais belé ko bata manasi ma population mingi bazolo belaka ka sima peuple sima peuple mais soki bakomi na gestion ba bosani na bango peuple pe peuple ango asi alamuki est-ce que motuni lisusu peuple congolais akoki kondimela bango pe ko kitana nzela et parti politique nini yo moni ke ezali na makasi na kati ya République démocratique du Congo. Papa na zebiso ezara parti politique moko, c'est IDPS. Pona nini pesa ba exemple? Papa, IDPS ce qui a lobby kaka liloba moko. Même CG Kabuya lobby kaka bu pas direct. Donc ezara parti politique moté ke koka na IDPS. IDPS esali 38 ans de pouvoir. Donc yanzela Bawana bazali batu baye baye na lobby lobby a lancela ba kokana IDPS te papa bazo sa ba vanti IDPS bona kaka maîtrise ndezo za na biso tru soto lobby ke to tomboka na kata kongwana muto hotel maté même ba parti misusu ba okima babilo kwana Moïse azala ngo ya biso Moïse ayaka ne lokote ye azongela nde yake osa pêche na ya bambisi aya oteke na biso bambisi. Merci mingi mwana mboka siko na lingi ko tuna yo tozonga nanu entre nous tozonga entre nous ndenge ba opposition ba leader mi ba le opposition pamba te baza bango nyo sauté tomoni mukweke Théodore na ba misusu bango ba landinze la cour conditionnelle est-ce que soki Moïse Katumbi na Martin Fayulu ba koti ba tuna nzela par exemple na mystique est-ce que nzela iko pesa bango réponse te denika di mavanda lobby ok bon loko la bobi na nzela na yo kilbino ale na anile na nga biloko nyonso tout bandeli na sima et ça possible te papa rosa denika di ba loko zo ba na bango te denika di ba ale ki bona na maelet maramu denika di ba sali na mboka na biso a Congo banda 18 ans na bango bazaka na ba pouvoir ya ekimui bana elo ni ba sala na Congo. Papa botika Denis Kaldima asala makambo ezo sala kati ya Saint Esprit ezo sala kati ya Denis Kaldima ba mvutete azwa kaka direction ya zo kenao nenge Fati Beto zo mema mboka nenge pe Denis Kaldima zo mema mboka botika ye ba wana nyotu Fayulu soki Fayulu na binwana soki nani Katumbi na binwana en tout cas ba twana baza so ba tubafana na mboka te. Papa na oyebisa ya solo. Bazaba to fana isu na mboka te. Mais bazaba congolais selon constitution cour conditionnée bazaba congolais. Bazaba congolais te. So do landi bien bazaba congolais te. Passeport ya Katumbi ngon spirit. Ake ko isu so za congolais. Ko soko lo bibongo cour conditionnelle o atiki bango ba postuler c'est que nani azana mbeba cour conditionnelle ou bien bango. Te batika bango pona soki baba ke bakata bango. Ba lo ba ko ke fatia bangi bango. Fatia banga mutu te. Fatia za tracté. Fatia banga mutute. Soki balobaka ke ba
bakata bango ne place manga bazo a raison bomoni babangi biso fatia bangi biso pa ba triquer fatia banga raté fati alinga fara fara na batu to tuta na mutu to ta nani azana force taka ngamba fati beton. Merci mingi mwana mboka toko zonge la fachi mingi mingi pamba te fachi azali responsable ba kongole nyonso na ya opposition na ya pouvoir toko zonge la pona koyeba nini ye asaleli bango pe nini ba kongole ba koze la pona ye me wana toko zonge la ena sima yes. Toke ndenano tuju na makambo ya election pamba te yango ndezali actualité pour le moment selon yo mwana mboka ba innovation nini Denika Dima amemi na seni soki to compare par rapport a ba seni o eleka ya 2006 ya mwana mboka Malumalu ya 2011 ya mwana mboka Ngoyimulunda ya 2018 ya mwana mboka Nanga soki to compare yango na seni ya Denika Dima nini elekipe ba innovation nini ya mimi Denika Dima maloba ezai pana yo papa ezo yo moni Denika Dima akeko publie election a char de combat te ya tiaki election do ki publie do mutu tu azo publie nini et logo ne logo na kombo nango ezate ke loko ke bango bazako publier na ba char de combat ezala ba tunyo tout kadima na changement na kati ya mboka kadima aza champion na moment oyenda aza champion na kati ya seni mais nini ya mimi exemple pese biso exemple moko la kisake no tala eloko asika mimi yango ezala ki te nini Denika kadima mimi papa, na papa dio mo tala publication sali est ezala na mboka. Oyo vuma zo publier donc moni mobimba bozo landa yango ezaka na mboka ya liboso o bango basalaka ba 18 à 20 ans na pouvoir ese moni ezako ye tozo isutukaka ke o batu bo babimi tozo ye bake o azu otambo o azu otambo jamais tabilo kadi masali papa o ze espère do azan na mawan même ata ba pays nyo so Europe nan ne salamate o logo asali ala kisika ze espère donc to komise papa et logo na to komise soto zangi kadima et sili do ye atinati afanda rawana. Merci mingi batata ba mama bande kwa bolingo boyoki ndenge mwana mboka azali ko yanola bino pe tozo kende molo molo na suka ya emission na biso na mwana mboka na mokolo ya lelo mais ebisa biso mwana mboka tomoni constitution na biso e pesi espace pona koloba ete soki seni esilisi ko sala maponami e proclamé ke soki kongole moko asepelite na maeseni a proclamé cour conditionnel le PCE deux jours après jour wa programmation et sengela kende na cour conditionnel pona ko funda Denika Dima na seni pona ko lobate cour conditionnel tala makambu Denika Dima sali ayibi asali fraud pe sengela me ma preuve pona ko lakisa yango tomoni sur les 26 candidats tomoni kaka mwana mboka Theodore Ngoyi na mwana mboka Pasteur Ngalasi ndeba keyi na cour conditionnel pona kufunda seni me mutuna na biso za pona koyeba pona nini te mwana mboka Martin Fayulu Madidi pona nini te mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe ba keyi na cour conditionnel te bango ba poni nzela ya kokene na nzela pe ko benga na bakongole ba sala mobulu pona nini selon yo na makanisi nayo atugana na regrette na ne pas mosa na nzambe nani Ngalasi so ngalasi atuka fingisi basala nzambe ye il fallait azalaka na église na azalaki ye jamais kota na politique donc abimisi ki azali susu mosala nzambe te ya komi politique donc il fait toi attaquer net politique akomi avantiri ndenge mona ba Martin na Katumbi ata ba poser te ay ba ko tika ba preuve te Baba kosa arabo dernièrement na temps oyo bazalaki ya 18 ans na bango Martin Memani ya mema ba papier génétique siko pa kadima moya mema ba papier génétique na kati a repesa prouve zate pa bazala prouve te so ba kekuna yebake ba kokangande bango pa bazala prouve te pa ba mesana ko escroquer ba mesana ko tcha ba prouve moko ya lokuta siko ba moni Denika Kadima azali aigle donc soki oyé na ba prouve no ba tali soki oyé na oya munyato ba kangio ya moni ba bangi ba okoma kuta te na seni na zo biso ba okoma te. Merci mingi mwana mboka batata ba mama bande kwa bolingo tozo ko ba toujours molo molo na kati ya emission na biso mwana mboka selon mibeko ya mboka na biso République démocratique du Congo
esengeli na cour constitutionnelle na ndenge maponami salemi esengeli cour constitutionnelle asala musala na ena mokolo le 12 janvier 2024 azana misala mibale ya kosala eza soit ko confirmer ba résultat provisoire ya CENI soit ko boya ko confirmer yango ko annuler yango siko motuna na biso na ba congolais bazota la bio eza ya bo nini yo ozali ko zela na cour constitutionnelle asala est-ce que ozozela annuler yango ou bien a confirmer yango selon yo nini ezali makanisi na yo pona ko bisaba congolais puisque ba congolais mitema ezali likolo